Déjà, yango na Kinshasa, tozwa kaka ba image poto la Sabino partout dans le monde pour Monicor. Il y a Cardozo Mwamba, Bill Gates au Balobaka. Merci vraiment. Elenga Congo TV Toza Awa pour nous reçoit image. Il y a PDG Cardozo Mwamba où a Koufi a sali trop na Katambo Kanabiso a sungi parti ses missions sungi pe ba famille ndenge na ndenge a Koufi na Afrique du Sud mais le corps est na Kinshasa nous aura toujours image. Famille Mobimba waza awa. Voilà comment il peut présence il y a Ken Piana. Comment il présence il y a Ken Piana. Aïe ko partager bawa na PDG Cardozo Mwamba. Nous avons partagé tout les la kaka. Deux formulations. Déjà le Bill Gates, Cardozo Mwamba, Martin Engi, double vitesse à fusée, Tozana Elenga Congo TV, on en sala toujours, nous salons à biso, voilà, corps et que hôpital du cinquantenaire, voilà, ah, Sergei, Mouta Poussa, Corbia, message pour na Cardozo Mwamba, Mouta Poussa, Corbia. Voilà. Voilà. PDG lobi na musala nyonso sali na kopeso combien? Na bi PDG na na mbongo sengote o raisonner ngaka. Abi na kopeso ata $5,000 eza nango c'est bon. Na bi PDG problème ezate. Na kutaye na mama chala mwana. Tuna Mamu national. Mais Mamu national pour ande ko yembe ko bwaka mama chala. Ngai makambo mama chala mwana sala. Nini mama chala mwana sala? PDG alobi na kopesa ata $5,000 esa nango lote mama tala mwana loba PDG okopesa moko ebele boye pona nini wala Mamu national mais awa to ana matanga tozana matanga ngai na lobi ya ngana otelemela mama tala mwana toboyi kolela ya Facebook toboyi kolela ya Facebook ke on a pas le bec va peso $5,000 teleke belé toboyi kolela ya Facebook parce que jour wana PDG ngaka belanga $5,000 yo boyi PDG kabelanga $5,000 oyi aza mwana muke mbongo ebele boye kosala nini voilà mais le lot eshokaka PDG makasi PDG apesanga mbongo oyo ezalaki na volonté na ete voilà na boyi kolela ya mama tala mwana ya Facebook olinga ya pena la ya pena awa ye kutu nde ifalaki ya kolelisa biso nyonso ozokompa parce que kolelo alelaki na Facebook fallait tomona awa aya olelisa biso awa corps yango déjà corps yango ezoya déjà ozo papa donc to perdre mutu moko munene ezaka wana na aloba kutu makambo ya mike to perdre mutu ya munene en tout cas lobi na belelaki na lobaki soki ba ministère boyebaki te corps a PDG Cardozo ngaki ya lobi mais ya lelo na belelaki papa chéri je piana tozala na jour mo na ndako ya Cardozo wande kosala nini oyo ebilista ba misenyo so bando yembela Cardozo bando bwaka Cardozo tokutana na papa chéri na ndako ya Cardozo apesi papa chéri $30,000 asomba carburant $30,000 à carburant. Tunanga sikoni. Ni na ngoken pia. Papa Chéri lobby PDG bana baebi kenaki na ndako Bill Gates. Bana baozela papa. Oso papa.
mbala moko PDG akoti pale abimisi liboke ya $100,000. Bon, papa chéri aza na voyage mais ba musicien ya wenge BCBG fallait baya. Mais comme matanga eza nanu na si message bakoyoka bakolanda biso batu bakoya na bango mais tozoboya nde kaka kolela ya Facebook. Alors otangika mama Tchala mwana na papa chéri nani lisusu aliambonga Cardozo Mwamba. Ba musicien baza ebele soko tuni manda chante aoyebisa yo ke nakanga photo na papa wemba na résidence ya PDG Cardozo Mwamba. Siko monte bazwa na mwana tangi ate oyo tika musalo oloba ndeni nga depuis na banda musalo na zwaka monte bongo te. On se comprendre. Donc mutu malamu nde atiki biso vraiment. En tout cas bana poto PDG Cardozo Mwamba Nzambe azwa molimo na ye epe manakimia Nzambe acha epe na place ya bien. Parce que eza kutu na batu mususu bazana ba possibilité peut-être koleka na oyo PDG Cardozo Mwamba zala nango. Mais pour partager na batu nde ba yebite. On se comprendre. Donc Nzamba ape Ekoyine mabe le 14 août 2021 awa chez Djonga Den à Paris pour mo bangé na concert avec le grand artiste musicien Yenani Redi Amisi Bailo Kanto bakisela kaye les bijoutiers de la musique congolaise puis africaine ako sepeli sabino na banzambo ya kitoko depuis vive la musique titango la casa de Kanto bokozo ba rumba ba mélodie pe binomo boyebi yena voix asaka na kate yenda zako tangisa chant ti lelo mokote akokani na ye boya koyoka la bonne musique awa chez Djonga De oyo ezwami na 12e rue puis Dixme 94 310 Orly ye moko Bailo Kanto akozala wana akosepelisa bino boza koyoka musique boza kolia boza komele pe boza kopina na ndenge ya 2 fois te Bailo Kanto a expliqué biso. Bonjour, c'est Redi Amissi, je vous invite le 14 août chez Djonga 2 à Orly. Venez savourer de la bonne musique, surtout les fanatiques de la bonne musique, n'hésitez pas. De 23h jusqu'à l'aube. Oyoki, omoni, ondimi, kozanga te, kolinga kutu te, babetolo li solo pour le 14 août 2021 et kozala somo awa chez Djonga 2 na Paris. C'est naturel. Non, c'est trop fort. Bonjour mesdames et messieurs, bonjour encore à tous les Congolais de partout. On est sur votre télévision na Elengia Congo TV, chaîne Moko na kati ya République démocratique du Congo. Merci vraiment na babone nyonso oyo bomesana kopesa biso confiance na musala kitoko otozali kosela bino. Merci na Kalcha Sadik la Finlandaise, maman sociale oazotala biso. Merci pe na Peter Kachama, leader européen. Merci na Junior Lange. Merci pe na DJ Tobiso Zotala Biso, merci na Romel Mosengo Mobutu, merci pe na Chukuma Papa na Baby. Mesdames et messieurs, tous ensemble na Ken Piana Awa, Poto Meka Kosolano Mamuke,
par rapport ya makambo ezoleka o epesi polémique côté msuba loba fali inosbi alobi na fali bwe côté msuba loba boyango to bito ya mbano ken pena to megano rosolango pona polémique ezosala pona artiste musicien na biso ya République démocratique du Congo mais toza ensemble awa boyebi pe Cardozo Mwamba oyo asunga pe artiste musicien ya mboka na biso o a contribuer na ba concert na bango na ba événement minene na ba matanga même na ba album ya ba musicien na biso lelo Cardozo azate akufi Maître Solango ensemble na Ken Piana boni. Ouais, bonjour Martin, bonjour na basali nzambe nyonso na mona prophète Emmanuel Dodi. Maman na biso si deji mampata motema président we ranson. Prophète Moïse Kabodi en tout cas basali nzambe nyonso tout ba Holanda biso en tout cas na pesi bango na premièrement bambote. Merci Félicien Siala en Afrique d'ici la zone la biso Ken Piana tokotana na dossier oyo et sali pe moi polémique lelo Cardozo Mwamba oya sunga pe artiste musicien na biso lelo Cardozo akufi mais matang ezali mais na ebité yo po ebi ba musicien o ba yembela pe Cardozo ba lia pe ba mbongo Cardozo mais lelo Cardozo akufi na Afrique d'ici message no repesa. Bon premièrement nanu esalinga pasi ko bungisa muta munene boyeneti PDG Cardozo Mwamba wankena parce que PDG à part kozala na mbongo azalaki papa moko azala pesa biso ba conseil ozo comprendre azala conseiller biso na ville faut qu'on s'organiser makambo belé oyo Cardozo Mwamba azala ko expliquer biso en tout cas nga ezo sala nga passe premièrement côté là mutu mususu nda kufite mais PDG Cardozo Mwamba nda kei côté là ebele ya batu oyo bazo yi bana kesa l'état bazo pema côté là mutu o aluki mbongo na na propre effort mutabo epena kende nga na okaki liwa PDG Cardozo Mwamba ebetise nga kake na lobi nzambe na ngai okopona ta mutu mususu te okopona ta ba miibi ya leta te mutu ya malamu boyende akende esala nga pasi makasi kotala lelo PDG nazalaki pe parmi ba petit o azala pesa confiance parce que kotala matanga ave na biso King Kester emenea PDG Cardozo Mwamba benganga 7h du matin le week-end yaka o accompagner mama Filo bokende wotika mbongo yo yebi ba image ezali jour ngo na yetongo PDG kabelanga mbongo ebele nake na tozui image topesi mama Kester mbongo nake olexa ba image na chaîne ya Zakari Babaso Zakaria ya Mbinga PDG alande émission abi ken izonga lisuna ndako PDG kabelinga mbongo lisusu ebele nabi yango abosani akabelaki nga o abosanaki te en tout cas liwa PDG salanga pasi parce que abalisaka mwana ye sere na so Marceline o aza niveau poto ngai kaka nde nazwaka image non raisonner jour wango soki nazwi caméra na tie na sapato PDG Cardozo Mwamba PDG abi petit na lingaka boete azwi $500 apesi pona tika ko filmer na beti tour na ye lisusu nazo filmer ka montre PDG Cardozo Mwamba azwi lisusu $500 apesi nga na lingaka boete batu baza ebele filmaka batu mususu na kei na beti tour na ye lisusu na filmer kan o PDG simbaka jour libala ser na so Marceline PDG simbi lisusu liboko atie na poche apienga $500 na beti tour lisusu na ye tellement PDG azala ta manette moko boye soko tali lobite o eza diamant nazo filmer siko caméra na ngaka na lunette ya PDG azwi lisusu $500 peti nga lingaka boye te bimela combien bongo zoba bo kilo bimana na plus de $4500 nazwi image en tout cas ezalaka samedi dimanche nake na lekisi yango na TV voilà PDG abengi nga lobi ken leka na ndako musala sali na sepele nango makasi na ye PDG alobi na musala nyonso sali na kopeso combien na bi PDG na mbongo sengo te o raisonner nga kaka abi na kopeso ata $5000 eza nango c'est bon na bi PDG problème ezate nakuta ye na mama Tchala mwana tuna mamu national mais mamu national po ande ko yembe ko bwaka mama Tchala mwana ngai makambo mama Tchala mwana sala nini mama Tchala mwana sala PDG alobi na kopesa ata $5000 esa nango lote mama Tchala mwana aloba PDG okopesa mbongo ebele boye pona nini wala mamu national mais awa to ana matanga tozana matanga ngai na lobby ya ngana hotelemela mama Tchala mwana toboyi kolela ya Facebook
toboyi kolela ya Facebook ke on n'a pas le bac, il va payer $5,000 télé Kebele. toboyi kolela ya Facebook parce que jour wana PDG nga kabelanga $5,000 yo boyi PDG kabelanga $5,000 oyi aza mwana muke mbongo ebele boye kosala nini voilà mais le lot eshokaka PDG makasi PDG apesanga mbongo oyo ezalaki na volonté na ete voilà na boyi kolela ya mama Tchala mwana ya Facebook olinga ya pena la ya pena awa ye kutu nde ifalaki ya kolelisa biso nyonso osoka mpa parce que kolelo alelaki na Facebook fallait to mona e awa aya olelisa biso awa ya mama ko yango déjà ko yango ezoya déjà osoka mpa donc to perdre mutu moko munende ezaka wana na aloba kutu makambo ya mike to perdre mutu munende en tout cas lobi na belelaki na lobaki soki ba ministère boyebaki te kora PDG Cardozo lingaki ya lobi me ya lelo na belelaki papa chéri je bempiana tozala na jour mo na ndako Cardozo wande osala nini oyo ebilista ba ministère nyonso bando yembela Cardozo bando bwaka Cardozo tokutana na papa chéri na ndako Cardozo apesi papa chéri $30,000 asomba carburant $30,000 à carburant tunanga sikoni ni na ngoken piano papa chéri alobi PDG bana baebi ke naaki na ndako Bill Gates bana baozela papa ozo comprendre mbala moko PDG akoti pale abimisi liboke ya $100,000 bon papa chéri aza na voyage mais ba musicien ya wenge BCBG fallait baya mais comme matanga ezana no na si message bakoyoka bakolanda biso batu bakoya na bango mais tozoboya nde kaka kolela ya Facebook voilà alors otangika mama Tchala mwana na papa chéri nani lisusu aliambonga Cardozo mama ba musicien baza ebele soko tuni manda chante aoyebisa yo ke nakanga photo na papa wemba na résidence ya PDG Cardozo mama siko monte bazwa na mwana tangi ate oyo tika musalo oloba mendeni nga depuis na banda musalo nazwaka monte bongo te ozo comprendre donc mutu malamu nde atiki biso vraiment en tout cas bana poto PDG Cardozo mwamba nzambe azwa molimo na ye epema na kimia nzambe acha ye pena na place ya bien parce que eza kutu na batu mususu bazana ba possibilité peut-être koleka na oyo PDG Cardozo mwamba zala nango mais ko partager na batu nde ba yebite ozo comprendre donc nzamba ape misaka molimo ya papa na so Cardozo mwamba na kimia esala bien ken piana actualité ezo dominer na sur otalaki inosbi ndenga lekaki na Congo web tolandaki maloba lobaki pona aigle azali ndeke inosbi OK toke aigle azandeke soki mutu bakomo bengo déjà aigle c'est que ozanani bon ngape na kamwa musicien moko abima inosa pechango pena zalaka na fasi ya bato bakobonga na mokili te ken pena ndani ye mutu aza mwana muke a gagné vie na ye c'est pour la première fois namona mutu ya elongi ya bongo batalaka epe belé na internet batalaka ebele po yokana kabetaka kitoko inos ye fa pesaka nzambe merci parce que ya botama na elongi ya bato babongaka te mais comme nzambe pe apamboli ye fa pesaka nzambe merci ole ayaka kofinga bato parce que kotala fasi na ye na makambo azosala ezalaka le contraire pena yo so mona mutu mobwe atambola na bakar mais na fasi ya bon fasi yango nde ya mwana muketo mukolo papa na ngai ye po chéri alinga ye akolinga avec intérêt akolinga ndenge bato bakolinga biso boye te ozo comprendre donc soki azosala musique na ye na bafaçon azosalela musique na ye wana en tout cas eza bien te na musique il faut koyeba korespecte mikolo ozo comprendre soki yo oyaka kaka TV po osala biloko moko boye mpona kocritiquer fali aza na te ya kokalkule yo te neti nga boye nakambo ekuti olobisanga kombo innocent mwana wana pena nga na kozwa ta na ngai na fandi na obeta lisolo ya mwana wana pena ngai mukolo boye vraiment kasi po asalaki clip atie na ye soki chaku soki aigle bomonaki o mabe c'est comme ça azotumbola fali yango yalobaki mutu bapese kombo ndeke omoni bato mosusu bilongi na bango elakisaka bizaleli oyo ifo basala yes kotalaka fasi na ye na makambo alobaka c'est normal parce que mutu aza na bafasi neti babiso boye nakoleka te naloba makambo inosa alobaka donc soki po otali bato mitu na bango epeta etepa
bakendaka na ba sous forme kaka ya babongo ozo comprendre donc ye c'est normal asala makambo ye fa sala mais na conseiller ye na âge na ye abima na ba polémique on conseil Inos nazo conseiller Inos abima na ba polémique bato musu bakanisa fali akomi fali kaka lelo non fali auti na parcours mulai voilà. Fali ayoki pasi na makambo etali musique auta na ba orchestre belé fali aza musicien j'ai concours te ke ba voter yo po ba monyo mwana muke ba yokeli yo mawa fali ba yokela mawa na musique te fali musala na ende defanda ye e commissaire lelo fali yo to yokeli yo mawa to bi mwana okoma za mwana muke mwana okoma na santé ya malonga te to tika to voter piana santé malonga te ndene za nde ya zaleli ken piana bino bobebisa ke ba mona rande ti ondioza contre pa na jaloux pa na lobi bo ti lelo kotala eka boye soko talika ndenga za oyokeleka mawa parce que bato musu bapesa bato mawa na été à santé kaka za nango ozo comprendre donc ngai na temps ya koya kosala polémique na mwano bana nanga ba fanatique na été parce que ye ba fanatique neza ba bébé oto bota biso mikolo boye to zaka ba fanatique ya ba Fally Ipupa ba fanatique ya ba Jibe ba fanatique ya ba Wera ozo comprendre ngai siko ozotu nanga makambo ya innocent siko omona te na azwa ba argument mingi aloba te po na yebi ata nzembo na ye moko te nanga azo yebisa yo wana ozaka te na Congo okene na yebi nzembo ya mwana nanga ana te c'est lequel oyebi te bon yo nga na yebi nde ba animation na ye ye moko azoyemba ofandi no na coin osali eloko te après asukisa nde nini ofandi no na coin osali no eloko te yo pe bapesa yo apa lobi na aigle ezalaka wana te ok zela te osali eloko te yo mpo ye bapesa yo ye moto azoyemba bongo tokutaki epa ba Eric Mandala baofandise na paroti kuna aye matolo tokuta epa ba Bedashu aye matolo me ya konseyaki bato soki osali eloko te koya kosenga te me yo epa Bedashu batravailleur na ye batoki boye pendant mwa mobimba yo sali eloko te ka nzembo no yembaki abwakaki bango na nzembu musalo asali yango na ndabwakaki eza musala moko ya sali eza te ozo comprendre donc tozalaka na respect non tozalaka na respect omoni babiso to respectaka bayajo kaka bengele honorable Zakari babaswe bayadi donné ya ngumba ngana koleka te na manke mukolo mo boye peut-être ya musala oyo lelo soki ndeko na biso innocent azozwa audace ya kosala ba émission oyo azosala foti mingi nazo atake ba journaliste oyo bazoyamba mutu neti nga na koyamba innocent te mpo na omona tokosola neti nini ozo comprendre tokosola neti nini parce que musique oyo abetaka nga na comprendre na nango ba journaliste ebele bayambi tomona epe Papi Mbomba yambaki tomona epe bato ebele bazoyamba ye c'est que bango bazosaba erreur nde bazoyamba Innocent bon bango bazoyamba ye mpo bango mpe baza bato mo boye ya babese mutu neti Papi Mbomba soki ayambi Innocent Papi Mbomba yo oyebi nga asala kutu succès nzoto na ngai etikala komona na boye te mais eza na bajournaliste mosusu mpo ayebana yo oyebi basala bavideo ya mabe donc tika kotanga komba Papi Mbomba mpo toyo kota masolo mosusu tomona na réseaux sociaux oyo esenga toloba te yaka na boye tosola ngo masolo nini tosola masolo ekota non nga nasala succès nayebana monde entier na bilamba boye siko soki totali Papi Mbomba tobeta masolo mosusu ozo comprendre kotangela komba Papi Mbomba teke ya yambaka Innocent mais Papi Mbomba parcours na ye na yanga eza différent nga na parcours ya succès na bilamba yaza parcours ani yo oyebi video wana tomona biso nyonso donc nyonso ezaka mpona Innocent nga kasi mutu nyonso ayambi Innocent bi tuna ngai question sérieux donc bayambaki na Congo web na tuni tozongi na Congo web et pas journaliste nini siko tala ata yo moko Zoé nayebi te soki na répondre nini bon nga ayebi so kaka na mokuse nga pena namonaka il fallait bapozaki baquestion ke musique nobetaki boye oyembaki boye osalaki boye batuna ye mpe baquestion azalaka animateur ou bien aza chanteur
parce que il faut aswana kana ba Leo ba Bill Clinton ya roswana kana ba tuneti ba falite déjà ya roswana na mutu faut tala ndenge mutango azati faut ko tala rafali yango pendenga azati mona bobal moko boye mignon garçon ya ba blague te bana ya ba président tout ya Afrique mona président ni ya Afrique wa kaka falite sikoyo. Est-ce que yon dimi peneza na mwana ya président ya Afrique moko amoni bonjour ya Inos ke photo ya Inos ebimi ah bana balela fort balela Inos makasi nenga na monaka ba jeune fille ba jeune garçon balela ba omoni yeso ki azalaki pena vrai Joe pena ba chéri pena ba lingaka nde emso basala ka bolingo na mwana na musicien te nani Rebo ngana ebisioti nako bandela ngo balami balet netinga pena ndenge na opeze boy ngana kozwa Rebo akoma mwasi na ngai wani taza kitoko aza maele ayeko emba wana na komi mbala mo terre te apona ndenge na za ndenge ndeko na sikio na Rebo to fanda na enanu na kitambo bazali na avenue banana azalaki fimo boye azala luka pesa nga tambo te nazali nga kutu liboko ne tushenga te ken piana nazo ebisa yo netinga soki batu bamoninga na lingani ya msu na Rebo ezala avantage ya Rebo baloba Rebo azwi vrai Joe siko ngai obi ko fingama onga na fingama opingama par rapport po za nani aza mabe batu ba hotela na catégorie nanga na sufi ya bongo donc eza apena na aza nani po batu ba finga yo aza nani na ba niveau na biso boye po batu musuba ka aza ndumba aza boye te aza ndumba te andumba te mais aza pena na ba kilo te ya ba kilo ya mwasi akobengama mwasi ya keni te akilo te ye ifa bengama na ye mwasi ya inosa mpo inosa ndenge inosa aza na ye ekende nango bien. Merci na Tedou Lupemba Zotela Bisso na niveau de France Peter Kachama leader européen Karsha Sadik la finlandaise maman sociale aux hôtels Bisso merci peu na fondation Fifi Djouna na Pesibino Bambo te place Bozali merci na Junior Langue le jeune patron merci peu na Peter Kilumbu double maître ken pena moi message no groupe ça pour na batunyo so balando partout dans le monde na Elenga Congo TV. Non Elenga Congo TV en tout cas nga sepeli kaka ndenge boye pe awa na matanga ya PDG Cardozo Mwamba wanke na le Bill Gates donc esalinga plaisir à trop omoni lelo tokumisaka batu te ka herba pe ma herba okabela biso mbongo mutu oyo akabaka soki pe akufi tolakisaka pe présence ekosala biso bien ozo comprendre donc bamusicien baza ebele je pense programme ya matanga ebandi lelo ndenge koreye ndenge korezoya lelo ba musicien nyonso baza au courant déjà que matanga PDG et Kinshasa mutu moko azwa raison te toza na besoin to mona bino pe boye matanga batieli bino podium ndenge to mona ka PDG akita na concert à Bercy ya papa chéri azo bamba mbongo ndenge to mona image ya PDG Cardozo Mwamba na Kisangani aya concert ya Weranson yo ebi wenge musique maison mère baloba depuis to banda bandule non to mona patron bongo te aye na podium a panzambo wana concert ya Kisangani ozo comprendre to sepela to mona bino ka resala biso bien en tout cas mutema malamu PDG azala nango biso pe to l'accès vraiment mutema malamu parce que ngai pena so na moni ba musicien te na ko l'accès bino ba photo o na kangaka manda chanti na papa Wemba ola kisan awa ba mona nde ba photo na moyena l'accès ate menga na ozela matolo bezeli koya komona PDG zaki ka matolo bo biso nyonso tozala ya matolo yo kasi mutu maza pa PDG Cardozo Mwamba pa kabele mbongo biso nyonso tozala e batu oyo azokabela nde biso jikasi malele yaka jour aliboso mona PDG zaka na Ernie yako témoigner yo poza parmi batu baliaki ye paliaki mbongo epanzana pa donc to boyi kolela ya mama tia la mwana ya Facebook je laisse moi pesa message bana baliaki mbongo trop ya Cardozo Mwamba mama tia la mwana leo le biso toi biso nyonso ye pena leo le biso tout mais biso bine bondo mona endenge mulongo ndo sa kuna biso tolia biso tout tolia
Ngasko première fois nazosko ya 6h. 6h du matin ba mieux ko 5 feuilles na 6h. Ba mission bando benga bino peso boye wana. Obenga na wana makaloso. Biso tona beta montolo obenga nani. Biso tona beta ne montolo. Oh papa chéri tona beta tol. Voilà, donc toboyi kolela ya mama Chalamwana ya Facebook. Papa chéri to mono sala même exemple na mama Chalamwana te boya et ko sala biso bien. Papa azalaki bien, azalaki pena bien. Et sala nga pasi vient na biso ake jeune. Vient na biso ake jeune makasi et sala nga pasi fort. Donc talaka via prometteur nga lobiken. Non, on a changé au jeep, non, on a jeep, il y a l'icolo makasi. Ah, bandoki. Beaucoup pour nanabino atamu, tout le monde a ibaki na mbongo à gouvernement. Pas pour nanan. Ah, ah, nzambe nangai. Bato bazo kabela bi, bato ba edaka biso bazo silabo, vraiment nzambe nangai. Ah, nzambe nangai. Bato basunga biso ba osila. Dernièrement, à autre chose na matanga PDG Wabe Lorango. Voilà. Tout le monde a des musiciens qui m'a dit. Ba musicien kutu ba pesi bango mbongo ba louer instrument. Ba musicien ba boy ko ya mata ba escroquer les sous mbongo ya ko louer instrument ya Wabelo. On est des musiciens. Ngai na osenga na famille awa. Ba meka ko pesa ta musicien moko mbongo te ya organisation ya ko louer ba instrument po na oya Wabelo kuna ba kimai na mbongo. Na kimai na. Papa totanga ba kombo te ba porter nga plainte mais na lobaki. Ngai na koya na nga to samba mais na koya na bana Wabelo ba koya témoigner. Yé moko musicien longola ki plainte. Siko soki to bito bando tanga suba kombo et ça la bien té. Et ça la bien té. Voilà. Alors merci vraiment mesdames et messieurs, to continuez toujours ba image na biso poto laksa ndenge corps ya président donc patron des patrons PDG Cardozo Mwamba pour bato belé pe ba benga ke président na ba association belé, misu ba benga ke PDG donc merci Ken Pena. Merci beaucoup. Merci. En tout cas, na asir bande retour volande biso na lengia Congo. En tout cas, et ça linga plaisir à toi kota la lengia Congo ye. Tozala ke ne mulongo mulai. Ba France temai. Banani lisusu. Ba Kadhafi mbumbudi toza ebele. Banani lisusu. Soki na bina tanga ba kombo mbanga pasi. Surtout mutu oyo azalaki flatter soki amoni PDG Cardozo ko kosa na ba problème ya même ya santé même ya ndaku koleka pacho refinda azalaki te. Na biso pacho refi boko ya na epe na boke pa Cardozo bo tambola normal. Boko maka na lupango PDG Cardozo. Angai PDG machwa réseau ngai PDG. Machwa réseau ngai il faut na kende hôpital PDG. Pacho refuse à la kimia. En tout cas, mais le coupi. Le PDG coupi. Mais Pacho yo chaque fois soko ye ezala rara likolo na yo. Faut pas qu'en tiango simé ça la bien té. Mâchoire soki bambanga esani yo chaque fois rara soko comme il faut ça porte na ngoza malade ou bien uta na ngonda. Lelo coupi. C'est ça na raisonner sur Pacho comme rapena boîte PDG. Merci. Bonne à la prochaine. Elenga Congo TV.